Coucou, coucou, bonjour, bonsoir la famille. Ça dépend nyonso bozwami na azwi na Amérique na Europe na Afrique na pesi bino nyonso mbote na kombo na Yesu Nzambe na lola aleka kobatela mabota na biso nyonso abomba biso nyonso la famille. J'espère que toza bien. To passe pe ba weekend pe ba semaine na biso ya malamu na kanisi Nzambe na lola azobatela mabota nyonso bien. Ça dépend nyonso bokozwa video na biso la famille balandi ya Noela TV to s'abonner pe to partager to aimer et kosala biso bien makasi la famille. La famille nazoya awa koloba pona propos ya artiste na biso na kombo ya Inos B. Vraiment ezopesa pasi pe mawa biso ba congolais na ba congolaise. Est-ce que makambo oyo tosalaka to raisonnaka nango ou bien to raisonnaka nango to bien tosalaka yango nano après toya ko retirer po tobongisa après la famille ezosala pasi. Nalandi vraiment na ndeko na biso ya journaliste comme tokobenga ye pe chroniqueuse parce que totalaka ye pe na ba YouTube donc bato batala basala ba émission na bango na ba YouTube donc biso no toza ba chroniqueuse ba journaliste. Donc namoni ndenge azopose ba question na ndenge ye moko pe azorépondre po na nga ndenge namoni azoloba mingi pona biso bakinois surtout biso bato ya Kinshasa. Azoloba mingi ke bango nde bato bazokotelemela ye pona miziki na ye donc po babengisaki eke akende kobeta concert na ye na Rwanda. Pourquoi andimi kokende kuna seke azali rwandais bandeko na ngai. Biso moko ba congolais biso moko bakinois ndenge ye moko pe aza na kokize kaka bakinois kaka biso moko totombolaki ye Inos B wana tolobi kaka azali ndeko na biso azali congolaise azali congolais awuti na est na biso na nord na biso kuna na Goma na place oyo bazokobomaka butu moi pe tongo pokwa ye azalaka kuna azokosubir nyonso na miso ba événement nyonso elekaka amonaka yango donc toyambi ye maboko na makolo na mboka na biso na Kinshasa. Azoyembela biso pe banzembo tozobina bana na biso pe na poto balingaka ye bazomona ko jeune azoyemba bazolinga ye bazobina pe banzembo na ye. Bana biso balingaka Fally pe bamoni aza jeune donc bana biso bayebaka banzembo nga kuna koloba bana nga banzembo bayebi balandaka mingi ya Fally wana na Inos B wana. Sikoyo lelo bokomisi esusu ke o aza rwandais po azokende kobeta kuna soki pe abetaki obi abeti nano te là je ne sais pas mais je suis assez abeti déjà donc azokende koluka lipa na ye bokotelemela ye bongo bozoyina ye susu bino moko botelemisi ye pe bino moko so bolingi susu bokitisa ye te bokitisa ye nano te po biso tokenda koyamba ata moto aza ennemi toyambi topesi kaka baloge nyonso azali congolais azali boyeboye sikoyo kaka siko tolembi ye nde nakosi 30 ans te aza ne mwana moke 26 ans totikela ye asala miziki na ye yango place akozwa lipa na ye alesa bana na ye alesa mwasi na ye pe alesa bapara na ye aza pe na baassociation na ye tomonaka ndenge akenda koede pe mwa kisi na ye azopesa pe na este ndenge bazoboma bandeko na biso. C'est vrai Rwanda wana bazoboma biso mingi eza barwandais nyonso te ezali politique na bango président na bango mutu azali na kati ya makambo wana ye mutu azokoboma mboka na biso ezali bapeuple rwandais te ye azokende kobeta kaka miziki na ye sikoyo soki tokondane kaka ye kuta aza mwana moke ezali neti mosala na ye métier na ye oyo azosala sikoyo bakonzi na biso oyo bakendaka na Rwanda tomonaka yango sikoyo bamizisien oyo kutu ya mikolo tomonaka bakendaka na Rwanda kuna. Pourquoi tolobelaka bango te boye lokola tolobela Inos B wana aza mwana moke azokende koluka lipa na ye soki pe tolobaka mpona bamikolo oyo nyonso bakendaka na Rwanda wana kuna mbele kozala bien mbele mboka na biso
moto akosala nango buzoba akomonana te, moto akoya koboma bandeko na biso akozala te. Me tozalaka wana biso bachroniqueuse tolobelaka makambo mboka na biso te, biso tozalaka wana kaka kolobaka makambo oyo ya bainsanité oyo bazomona ke nakoki koloba ngo na miso ya bato te. me bato bakofanda wana kaka okomona bango na life, okomona bango ndenge bazokobenga, ndenge bazokofinga ambe biloko oyo ezanga ntina bazofinga. me makambo mboka jamais bafandela yango mpo balobela yango, kaka makambo oyo ezanga ntina. ye moko aye koloba bongo oyo bazalaka na diaspora soki babengisi bango na Rwanda kuna bakokende te. bebele bazala na Kinshasa wana ye moko inosubi azokoloba bebele bazala na Kinshasa wana bakendaka kuna na Rwanda baboyaka te. baoyo baza na diaspora bakendaka kuna na Rwanda wana moto alobelaka bino aza te. sikoyo yango azoloba bongo sikoyo ye donc ye mpe aza na droit akende moto aloba te parce que ye azalaka na barwandais yango kuna ensemble amonanaka na bango, donc baliaka ensemble, bazalaka na bango kuna ensemble, voire même mpe ata classe batangaka mpe ensemble na barwandais wana. elakisi te soki boza frontière moko, exemple nga naza na Belgique toza frontière na France, donc nga naza français, non nakokende kuna na frontière na bango nasombi mai na bango naye nango na Belgique, bango mpe bakouta mpe kuna na frontière na bango baye na mboka na biso basobi mpe mai na biso mpo eza na bato balinga mpe mai na biso mpe eza na biso mosusu mpe tolinga mpe mai ya bafrançais emarchaka bongo. elakisi te ke soki ke bango kuna bazomenase mboka na biso donc bazomenase mboka mobimba o bien politique na bango ezali mpona biso nyonso te. politique ezalaka mpona bata likolo mpona mikonzi, me mikonzi wana babomaka nde biso bapeuple. wi ezalaka bongo neti ye azokende koluka lipa na ye, soki aluki lipa na ye akozonga nango na Congo, me tokoki kotelemela ye te ke o aza rwandais o aza boye aza congolais te aza rwandais. toye koyeba ngo nde sikoyo me toza baveugle soki tolobi toyebi yango sikoyo toza vraiment toyebi te eloko tolingaka, toyebi te eloko mpe tozokolinga parce que place bokotelemela ezali dès le début mokolo oyo ye ayaka boye koyamba ye na kati ya capitale, boyambi ye bomatisi ye bobandi kolakisa ye mpe lingala. lelo ayebi lingala très bien, azoloba na bino ensemble sikoyo boye kobaloka susu ke non mpo azolinga akende kobeta na Rwanda ozali congolais te ozali rwandais te bandeko na biso. tosalaka biloko na sentiment te après toye koregrete makambo mboka basakanaka nango te. mboka ezali makambo moko ezali cher parce que soki bozangi mboka, soki babengani biso un jour awa na bamboka oyo tozali na libanda balobi ke bato na bato bazonga na origine na bango na mboka na bango, donc tokoya kozanga place likolo ya distraction parce que biso moko topesi accès na bapaya ke baya kobotola biso mboka. tosalaka erreur oyo te. mboka na biso eza na kati ya clique, donc eza na kati ya pasi. totala mboka na biso tolungwa na kati ya badistraction, na kati ya bakambo ya pamba oyo ezanga ntina. tokopedre mboka na biso mpona buzoba enda boyamba mutu ke aza ndeko na biso, après bobaluki susu ke non mutu wana toyambaki ye na erreur aza ndeko na biso te, tobamba ye mabanga toboma ye te, bokoboma ye te, aza ndeko na biso tokofanda na ye ensemble. bokoboma ye te, ye moko na monoko ne mpe azodefendre azali congolais azali rwandais te. siko ndeni bozokoyebisa ye ke aza rwandais mpo azokende kobeta kuna. bozongela mpe bakonzi oyo nyonso bakendaka kuna, pourkui bokendaka kuna seke bino nyonso boza barwandais. bosala bongo, soki bozosala bongo ekozala mpe bien, ekozala bien mboka na biso ekende liboso. barwandais bazokosilisa bandeko na biso kuna na este, bazokoboma butu moi tongo pokwa
bazoko boma na bato bazoko mona ke bakokisi deja bazalaka susu na ntina ya vite bazozelaka mokolo nzambe ye moko akozwa bango me barwandais bazoabize na bato ya bongo bato bakoma deja bamikolo bango baza sans pitié na bana mike bana oyo bawuti kobotama mwana 5 ans okesala ye buzoba pourquoi mpo ozwa nini me barwandais bazosala yango bazalaka bato na esengo te ke tofanda tozalaka na bango ensemble tosekaka na bango nalobi na nga bapeuple rwandais nyonso baza te mabe obie bango nyonso bazokoboma bakongolais te baza bango nyonso te me ndenge ye moko azokoloba nalandi yango bon nayebi te pourquoi soki nga naza rwandais nandimaka ke naza congolais or que congolais eza mboka congo eza mboka na nga te naya kondima yango mpona plaisir pourquoi nayebi te bango barwandais yango bandima yango bongo pourquoi bon nayebi te nga naza hollandais me nga naza na mboka na Belgique naza hollandaise na papier me nazali na sang na nga nazali hollandaise te me nazofala na mboka babelge nakoloba mpe te ke nga naza na passeport ya babelge me non nazofana nde na mboka ya babelge me naza belge te nakondima ngo pourquoi nawangana ezalaka mabe ozowanga na mboka na yo ozowanga na baparent na yo ozowanga na origine na yo toyebi wana te sikoyo oza nani seke oza mpuku obie oza nani oza nini yango balobaka obie oza ngonzo obie oza donc ozolakisa te nani na yo ozali nani oza mutu obie oza donc c'est ça totika surtout biso bakinois tozalaka na baplaisir moko tozalaka na basentiment moko oyo tosalaka oyo ezanga ntina bino moko boyambi ye bomatisi ye likolo bosali ye nyonso baloge azwi mbongo na bino kuna asali nyonso lelo sikoyo azokende kobeta concert sikoyo pourkui soko akebeta na France obie akebeta bamboka mosusu bokoloba te ke pourkui okebeta kuna boloba kaka na Rwanda te Rwanda mpe eza mboka kaka neti Congo yango akebeta sikoyo soko ake na Tanzanie obie ake na Burundi soki Burundi bango baza mpe ka bato moko bokoloba nini ke aza mpe ka burundais obie soko ake na Tanzanie akebeta kuna tokoloba nini biso bakinois biso bakinois tokoloba nini biso bato lakisi bango nyonso oyo biso tolakisi bato nyonso lingala na oyo bazwa bango bakende kotia bango na Kigali na bango kuna na Rwanda mpo balakisa bango lingala mpo baya kokota mingi na mboka na biso sikoyo bolobaka yango te pourkui boloba mpe na wana parce que eza na bato mpenza bazwa mpenza spécialiste mpenza bakenda kolakisa bato lingala na Rwanda boloba yango te pourkui aza na ye jeune garçon azoluka vie na ye azoluka ne vie na ye aza musicien comme bamusicien na biso nyonso tomonaka na Congo ye mpe aza musicien azoluka vie na ye moyen de vivre na ye azoluka ndambu yango mpe azoede bato azokopesa so mpe mwa bakisi na ye aede baoyo bazokoviole azoede baoyo basolala libanda mpe atongi mwa ndako mpe apesi bato balali quand même mpe aza mwa afélicité meme ata aza rwandais yango abomi na ye bato te azosala miziki na ye ndambu na ye akozala nango ata aza rwandais na kimotema na ye ya malamu du fait ke soko akopesa congolais moko ndako mpo alala mais quand même aza na motema malamu mais je pense pas que azali rwandais je pense azali congolais de sang peut-être akoki kozala 50 côté ya Rwanda 50 côté na biso sikoyo tokosala ndenge nini ndenge tolobaka kaka yango kimotema malamu oyo na biso bacongolais ezalaka mpe mabe yango bato mabe bakotela biso kaka na mboka na biso kimotema malamu nde eleka biso koyambaka bato ke oyo aza ndeko na biso toyamba ezalaka mpe mabe nzambe apesaka biso mpe motema oyo tozoyeba te ya ndenge nini biso tosalaka motema mabe kaka na biso nde tobomani biso na biso mais na mopaya topesaka kaka
motema malamu toyambaka kaka toboyaka te toyambaka kaka pourquoi yango na kimotema malamu na biso tokotisa bangunia tokotisa bata mabe na mboka na biso mpo na kimotema na biso kibolamu na biso tomona moto aleka te mama ya komela kopo ya mai mama ya kolia butu butu sino na nzela bakosala o mabe ya kolala wana tongo kokende ndenge ya koya wana opesi ye mwa mai na butu wana alali akangami wana lobi okomona lamuki moto afandi kende kasi ndako kende lobi kende kasi afandi wana ti akangami wana ale afandi wana ti amesani na bino ale achange nationalité akomi congolaise parce que à cause na biso moko kimotema na biso ya bolamu ofandisi munguna biso moko me na biso bacongolaise bongo na bacongolais jamais toyokanaka te jamais me na munguna aye afandi mpe libela lobi mpe akei akesenga nationalité nazali congolais nazali congolaise siko boyebisa biso mabe eza na banani na biso moko bopesa inos bifote te eza bapara na ye bato bazali bacongolais na bacongolaise ndenge alobi ye moko mpe azali congolais totika ye asala miziki na ye aza mwana moke aza na beaucoup na énergie na ye mpo ayeba miziki na ye bokale ye te bopesa ye chance na ye asala miziki na ye biso moko bacongolais na bacongolaise tokendaka na rwanda wana moto abomaka motu aza te biso moko bato tolingi bongo na mboka na biso likambo ya mboka likambo ya mabele bato bakufaka mpona likambo ya mabele bato basakaka na mabele te me biso bacongolais tellement toyebi valeur ya mabele te yango tosakana na mabele mais or ke mabele ezalaka eloko moko très cher eloko moko ya cher biso tomonaka valeur nango te tomonaka valeur nango te la famille totika ye totika asala miziki na ye totika ye aza congolais ndenge alobi aza rwandais te azali congolais donc c'est un peu ça la famille naye mpo na ye koloba mpe mwa ndambo oyo mpo nazomona ezokite ezomata ye moko mpe azoloba bato bazokolobela yango bachroniqueuse ebele oyo bazalaki na bango ensemble na oyo ye aedaki siko babalukeli ye bazokolobela ye na sese bazokolobela ye moko mpe azokamwa na bato bakoli na ye na bato batangi na ye bayebi ye bayebi bapara na ye donc bazokolobela ye mpe biso sikoyo tokozwa information ya bien epai ya banani epai ya bato oyo bazalaka na ye na Goma wana bakoya koloba ke oui azali congolais de père et de mère ndeti nga ndenge naza wana naza na bakamarade na nga natanga na bango naza na mboka na nga naza na bapara na nga naza donc nga soki moto alobi ke yo oza congolais te nga na kobengaka bakamarade na nga baza wana ya kotémoigne akoloba wana nga naza na bakamarade na nga natangaki na bango naza na bapara na nga naza bakamarade ya papa na nga ya bamama na nga bazali banoko na nga bazali bamama na nga baleki bazali bayaya na nga bazali bakotémoigne bakamarade bakotémoigne alors comme ye alobi aza mwana ya Goma aza kuna bato bayebi ye bakamarade bayebi ye bango nyonso bazoboma ekende na sese ye moko ayebi ke aza congolais alors totika ye un jour ekoyebana mpe kaka bato bakotémoigne mpe na nkombo na ye ke wi ya solo azali congolais de père et de mère bakotémoigne mais azosala mosala na ye bien miziki na ye bien bon toza na eloko koloba te biso moko totombolaka kaka mpe biso moko mpe tokitisaka mpe kaka mutu biso bacongolais tozalaka bongo totombolaka mpe après tokitisi ye susu donc ezalaka kaka bongo na biso bacongolais tozalaka bongo nzambe ndenge asala biso mais totika nde biyamba c'est ça totika nde biyamba toya koyamba barwandais yango bakotela biso ti likolo ya zolo ti likolo place ya kopemela bango bato bakotela biso bafandela biso totikaka nde biyamba mutu soki bomoni azotambola na butu paso botika ye na butu akende ata mbula ezobetela ye koloba te ke yaka okota awa mbula esila apres okende te tika ye akende
toyambaka te eteya biso. Me mpo na ye garçon wana botika ye aza na ye congolais ndenge alobi aza congolais azosala mosala na ye la famille totika kaka. Merci babone ya Noela TV. Nyonso bokotala video na biso la famille to like to s'abonner to aimer pe video na biso to partager s'il vous plaît ekosala biso bien, surtout partage ekosala biso bien, to like pe video ekosala biso bien. Merci la famille natiki bino babuto malamu bapokwa malamu lobi misala pe ebandi biso. Merci, bye bye la famille, au revoir.